Lelo tomemi bino kaka lisolo mpona ya bana basi. Ebele ya bana basi, donc soki mwana mwasi plutôt azokozwa libala te, donc akomi na makanisi ya kosala bisalasala. Bisalasala na ndenge nini? Bisalasala na ndenge ya komibaka, kokanga mobali na kisi, kolinga mobali alinga ye na makasi, mobali alinga ye mingi. Or que na ntango ya kala, ata bamama na biso ya kala, mibali bapapa na biso balingaka bango na bakisi te, balingaka bango mpe na bibakabaka te. Mais lelo soki totali la plupart ya bajeune fille oyo bazokɔta bamabala sika, oyo bazo oyo baza koluka kokɔta mpe bamabala, bakomi na babisalasala. Babisalasala na bango nanu eza nanu bakobaka. Omona mama mosusu akei asombi kaka ngombe, mosuni ya ngombe, azwi mosuni ya mokoyoki, azolamba ngo, olamba te, akoya na mosuni ya ngombe wana, azwi mosuni, asokoli mosuni wana bien, abaki yango na kati ya sexe na ye. Abaki mosuni ya ngombe wana. Ntango akobaka mosuni ya ngombe wana, akomi na makanisi ya kosala bisalasala. Bisalasala na ndenge nini? Bisalasala na ndenge ya komibaka, kokanga mobali na kisi, kolinga mobali alinga ye na makasi, mobali alinga ye mingi. Or que na ntango ya kala, ata bamama na biso ya kala, mibali bapapa na biso balingaka bango na bakisi te, balingaka bango mpe na bibakabaka te. Mais lelo soki totali la plupart ya bajeune fille oyo bazokɔta bamabala sika, oyo bazo oyo baza koluka kokɔta mpe bamabala, bakomi na babisalasala. Babisalasala na bango nanu eza nanu bakobaka. Omona mama mosusu akei asombi kaka ngombe, mosuni ya ngombe, azwi mosuni ya mokoyoki, azolamba ngo, olamba te, akoya na mosuni ya ngombe wana, azwi mosuni, asokoli mosuni wana bien, abaki yango na kati ya sexe na ye. Abaki mosuni ya ngombe wana. Ntango akobaka mosuni ya ngombe wana, mosusu bapesaka bango, bapesi ye, omona bapesi ye délai ya 3 jours. Pendant 3 jours wana wana ake kosomba yango na ndako ya banganga, ake mpa nganga. Nganga ayebisi ye, alobi ke non, mpo okanga mobali na yo bien, il faut okende kosomba ngombe. Nde akokende kosomba ngombe wana, soit na bato, soit na bamarché na biso. Akei, asombi yango, aye nango, abaki yango. Bapesi ye condition: oko efanda na kati ya sexe na yo pendant 3 jours. Ntango mosuni wana ekosala 3 jours, mama, ntango totokisaka mosuni ya ngombe na nzungu ya moto, ezimaka couleur nini? Ozotokisa mosuni ya ngombe, soki etoki, ngombe ezalaka rouge, mais ntango ekɔtaka na nzungu, ezwaka moto, ekomaka chocolat, ekomaka chocolat. Alors ntango mwana mwasi okei, ozwi mosuni ya ngombe, bapesi yo, obaki na sexe na yo, ntango obaki yango, esala 3 jours. Na 3 jours wana, ere okobimisa na moto ya chaleur na yo ya se, mosuni ya ngombe ebeli, ere ebela, naza kuta kolamba, kotokisa yango lisusu te. Azwi yango kaka, tie na nzungu, asali sauce, asali sauce, asaleli papa, asopeli papa. Akolamba kutu te, asali kaka sauce, asopi, etoki mokie mpo esala neti mwa kolemba, alatieli papa na sani. Ntango papa koya ale, mwana bato innocent, mowei ayebi ne kuta te eloko te, alie. Oyo alie wana, papa akomi partout, ozala akomi rêver kaka mwasi. Bakopesa mwa document mo boye, mosala sala, papa bungi document, akomi rêver kaka mwasi. Akasi ta mosusu bolingo eleki ye makasi, or ke eloko te, bolingo ya kisi, bolingo oyo mwana mwasi ake kosalela ye, abakeli ye mosuni. Aye, ntango aye, apesi yango, ale, papa akomi zoba, papa akomi bitanga soi, papa akomi kolanda oyo nyonso mwasi akoloba yango, papa koloba aosala. Pardon, bana basi, totika bisalasala. Bamama, eza nango na litomba te, eza nango kuta ta na importance te. Bibakabaka mosusu akokende, bayebisi yo zakalara. Soki zakalara wana, zwa yango, poussière wana, tia na kati ya sexe na yo, mpo ntango papa koya kokɔta kaka boye, akangami. Mosusu omona oyo te, zwa baka nini, somba bamatiti oyo soki nini, tuta tuta tuta, kotisa na se. Ntango otyango na se, soki olambi pondu, bako kolamba pondu oyo ya sani ya papa, ozwi ka lokwa pondu ezalaka nango vert, bamatembele, balegume wana ezalaka nango bavert, ozwi kaka matiti wana obakaki wana, osangisi na biloko ya papa, baloli baloli, ofiniki papa. Mpe mwana bato innocent ayebi na ye kuta te eloko te, akosala nini? Amoni ke mama nde alambi, aye ale na ye ere akolia wana, papa akangami wana. Bato baotaka kaka e balinganaka makasi, mobali alingi mwasi ne makasi. Mwasi ata, ata na mbetu, mwasi asalaka nde eloko te, alalaka nde lokola monima, lokola ekekwa Lumumba, papa kolinga ye kaka. Mpo na nini bibakabaka? Mama, kobaka eza nango assurance ya libala te. Kobaka mpe eza mpe te kolinga keno papa alingo makasi, mpo soki alingi yo, yo oza na bacondition ko bando baka, obando baka, obando baka, obando baka kaka. Eza mpe na temps moko boye kolemba. Sikoyo ntango yo kolemba, libala wana mpe elembi. Sikoyo yebisango, osuka wapi? Ere yo olembi, libala mpe elembi, osuka wapi? Mpo ntango ozosala bongo, ozobebisa se na yo. Ekóma kaka papa mpo azwa yo boye nani kuta papa asali ata mouvement te, yo so osali pwa, mai etondi mbetu mobimba, drap mobimba, lokola osubi. Mama, libala, secret libala ezalaka mbetu. Omata, okita, okende wapi, okende wapi, eza kaka mbetu. Mbetu wana mpe eza kaka kobaka te. Mbetu, nayebisaka bino mbala nsima ke nayebisaka bino mi mai kaka oyo tosokola ya pompi, yango nde eza traitement makasi na nzoto na biso basi. Mai ka ya pompi, ozwi ka citron na yo, osangisi yango kaka na mwa mai, ofini kaka citron na yo na mwa bol moko ya moke, bofini citron na yo, ozwi kaka mai moke otie, ozwi wat otie to papier mouchoir na yo otie. Ntango osilisa kosokola, osokoli, osokoli, okotisi maboko no, olongoli basalite nyonso to baperte blanche wana. Eza bafille mosusu babima baperte blanche mabe, omona abimi perte blanche lokola mbika, tala perte blanche ebele. Bafille ya bongo nde na mbeto bazalaka mai mai, mpo mwana mwasi jamais perte blanche ekoki kobima ko ebele lokola mbika. Mwana mwasi jamais akoki kozala, donc mobali akotisi ka lisapi bo, abimisi bo, ekangami ye lokola couche. Non mama, tobongisa nzoto na biso ya bomwasi, tobongisa yango na kobakabaka te, tobongisa yango teke tokepa mama moko boye na wenze, soki wapi, soki na gambela, soki wapi, soki wapi, tosombi bisombasomba mpo oyo obaki mpo papa akangama na yo te. Eza na babikolo mosusu babakaka te, me balakisa bango banda bobebe na bango, balakisa bango luketu, masa masa bango, basala bango baforme moko boye na luketu. Donc wana soki kaka papa azwi, ata azalaka na mwasi na ndako, soki kaka akutani na moto ya ekolo ya bongo, akangami, akangami. Eza kaka misusu mpe eza kisi te. Me bino baoyo bokenda kotya bakisi, koke kokota bandako ya banganga, koke pa bamama soki banani wana batekelaka bino bangombe, bokotisaka, bapesaka bino bandunda, bozwaka, bobaki ndunda 3 jours, 2 jours, otieli papa na ndunda. Bokeba mpe botika yango. Libala te yango, libala te. Libala eza kaka mai na yo ya pompi, okei osokoli yango na tendresse na yo, na tendresse na yo. Papa kouta mosala boye, aya kuti mama olati soki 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 kimono, ozwi kimono banda ntongo. Papa akendaki mosala, atikaki yo na liputa na nzoto. Ere auta mosala, azoya, azokutoka na liputa wana atikelaki yango na ntongo. Papa azokuta nango na nzoto te. Oza mwasi ya libala. C'est pas que so okomi mwasi ya libala, il faut mitika. C'est pas que so okomi mama bana, il faut mitika. Non, bongisa kaka nzoto na yo. Obongisi nzoto na yo, osokoli na yo na ntongo wana, ntango avo banda osala misala, osokoli. Soki omonaki no te, mobali na nga na butu, ntango mosusu tosala mwani, ozwi mwa citron na yo wana, ndenge nalobaka kaka citron, ofini na mwa mai, otie na mwa nini moko, ozwi citron, ofini, ozwi mwa wati na otie, opangusi pangusi. Soki omoni ke te, navanda nango ata mwa quelques minutes, si eya papa ayaka, nalongola, mpo mwasi asukola mpe mbala moko te. Mwasi fo sukola ata 3 fois. Surtout bino bamama oyo bofandaka na bandako, eh? Ovandi na ndako banda ntongo ti butu, il faut sukola 3 fois. Osokoli na ntongo ba 6 heures, heure papa azokende, yo osokoli. 12 heures, ntango osalaka misala, osilisi, osokoli. Avant lala 22, 22 heures, 23 heures to 21 heures wana, okei osokoli. Mposo osokoli, ntango oya omata likolo ya mbetu, ozwi mwa parfum na yo ya bien wana, opompe pompe pompe, ozwi mwa ta mwa poudre na yo, opakoli pakoli. Ntango bomata na mbetu na papa, papa otya mwa zolo, wayoka mwa odeur moko ya bien. Mais basi misusu akovanda banda ntongo ti ndenge butu ekotana, asokoli mai te. Ayebi kaka papa yaka 20 heures, eh, nani ezwi nanga cantine, tielanga na pompe, nasokola mbangu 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 mbangu. Oke wapi? Osokola mbangu mbangu, oke wapi? Donc banda ntongo etanaki, papa ke mosala, atiki yo na ndako, yo koti na ndako, ovandi na ndako banda ntongo mosusu, mpo osali no mosala te. Ntango mosusu nyonso bana kaka nde basali yo, banda ovandaki yo kisongi songi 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 na baporte ya bato. Oya sokola 18 heures, ale na 18 heures wana, mpo kosokola bien, tobwaki kama epwa pwa pwa. Ntango oyo mati na mbetu, ay papa pa ya koti, akuti kuna potopoto na potopoto, potopoto na potopoto, mpo banda ntongo ti butu. Yoka so osokola yango bien, osokola yango bien, osokola yango bien te. Yo oza sûr kaka obi te, eloko nasala wana esimba, eloko wana nasala esimba. Ok, eloko te esimba te, nayebi so esimba te, na oyebi so esimba te. Donc nayebi te, nga mpe na bango nzoto na ngai. Ah, libale libale ya mpo mobali ana ata ye mosu mosala ko akoma, ake mosala 12 heures, azongeli nga na ndako, mpo oyo nga na bando osala, nayebi te, eh? Nayebi te. Mama, sokolaka trois fois mpe sala, zala na système osalelaka citron. Tika bibakabaka, tika bibakabaka. Ndeko na ngai ya mwasi, mama na ngai, yaya na ngai, leki na ngai, eloko ngai Neli Bilengi na oyebisa bino lelo eza kaka totika bibakabaka. Bibakabaka ezobebisa ebele. Nazoka baappels, nazoka baappels oyo ko banda banda kanta balana na mobali na nga, ekomaka so navandi na mbetu, boma ebimi. E mosusu kuta kovandi na mbetu te, asala osalaka mosala boye, atelema, bayoki eloko moko esali pu, akasi oko arégler, akota ndako bo ata bomai mpenza ezotanga ye. Eza nini? Kasi eza nini ya bibakabaka ti bakisa bamama nani oyo wana? Bino bomipesa bakombo wana, bamama ngangana na bino wana, bomipesa bakombo wana, yango nde ezobebisa bino, ebimisa bino bamai ti yo ozoyeba te. Totika ya bandeko na nga, totika. Bolanda ka toli ya Neli Bilengi. Zwaka citron na yo, tia na mai, baka citron na yo wana, tokobaka kaka, tozwi wati na yo wana, otie, opangusi, opangusi ka, opangusi mama ti pokwa. Ntango papa koya, soki papa koti, adécouvrir eloko ya bien te, benganga na telefone na ye, oyebisa ngai. Na kolanda toujours chaîne na bino moko oyo bolingaka mingi, chaîne na bino moko oyo esepelisaka bino, ya masolo kitoko oyo esungaka mitema na biso, esungaka nanga moko mpe, eh? Nanga moko mpe esungaka ngai. Donc napesi bino mbote mingi puisque nyonso bozwami, bocontinue toujours na kos'abonner, bocontinue toujours. Donc bokozalaka déçus ata moke te, ata mokolo bokozalaka déçus te. Donc na kati ya Nana Efi Neli Bilenge.